Bonjour chers Internet qui me suivent partout dans le monde à travers cette émission Guérison. Émission Oyo, Ezope Sabiso, Makasi, émission Oyo Ezosepeli Sabiso, émission Oyo Lelo, Eza Kosela Keto Zanabe Sengo partout aux alliés, na Congo ou à travers le monde partout. C'est votre humble servante, la blanche du soir Madoneta, Cap des Mers. Bonjour na bandeko nyonso baza kolanda na biso lelo na émission na biso Guérison. Na émission na biso lelo Guérison to sepeli koyamba moko ya ba docteur oyo etangami na kombo ya docteur Sadiki. Et lelo vraiment tozo yamba yende akolimbo na biso akoyebisa biso nini oyo ezoleka na ba vie na biso lelo. Et balobi ke chaîne eza kaka moko bo s'abonner massivement na Docteur Sadiki Chomba. Donc vous s'abonner chez les Akaka Moko. Bonjour docteur. Bonjour maman. Na sepeli koyamba o lelo émission na biso o ebenga mi bongo na kombo ya émission Guérison. Merci. Docteur Sadiki Chomba o azali lelo docteur moko munene o ebani pe mingi na mboka na biso ya Congo et puis na libanda ya mboka oza vraiment reconnu. Nalingi na yeba eloko moko oyo ezosala biso pasi likolo na mboka na biso ya Congo, stérilité comme trop na mboka ya biso ya Congo. Ezaki mutu mso ko ekobala lelo asali 10 ans, asali 5 ans, 8 ans, mais azobota te. Yebisa biso na docteur eza problème ya ba vie spirituelle to eza ba maladie moko oyo yé na banzoto ya batu. Tozo comprendre mangote docteur. OK, merci maman. Na sepeli makasi kubenga ngai awa na mission na yo ezali ngai Docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka ya Lungula Mpini Kabaki kambelembele wa kweli mwana Kindu Manyema na mituna wana uzolo banangai makambo ya kubota ya basi mama ezali na makambo ebele kozali moto mususu lelo akozwa mwasi abali ye na kati ya kobala ye mwasi asi asali vi mingi na vi wana mama ko limbisa ngai na kokende na kamwa molai. Excuse docteur pardon na kati yo mama loba mukie ko mwasi ko sala vie nde yango ekosala ke lobi soka kotsa ndaba na abota te na kokende wana mama nde omoni na lobi excuse ngai na kokende kamwa molai mukie mwasi asala ki vie mingi o mobali asala ki vie mingi chaque jour na lobaka na bino mama bamindele bazaka bandeko na biso te eloko mingi bayaka kutindila biso ezalaka kaka eloko ya koboma biso tozala na pasi tokufa ebele tozanga kubota okokamwa na yebi okokamwa po eyeli yo kimupaya otuni ngai nalingi na lobela yo makambo nini bato bazozanga kubota. Première kobota na wana nazoloba na yo makambo ya mindele yo nazoloba na yo otuna ki ngai makambo ya mindele te ngai nde nazo répondre. Premier ennemi na biso mama batindeli biso capote. Ah bon? Tomi protéger na capote. Sikoyo pardon mama otuna ki ngai mituna. Otuna ki ngai mituna. Tomi protéger na capote. Mundele ndi atindeli biso capote. Oyo nazolo bawa moto ya mayele akondima yango. Oyo moto azangi mayele akondima yango ti. Donc tozotanga ni equation wana. Nde nazokende na yo. Nazokende na yo. Bapesi biso capote yo mobali olati okoti na mwasi olobi atazali na sida atazali na malade nini eko sala eloko moko te. Capote zalaka na mafuta moko boye. Mafuta wana na epoke ngai mobali na sina tomboki mama naza na kati na yo naza na puissance lokola ndenge masasi bimaka na bonduki eke koboma mutu au eke koboma nyama. Puissance ya ngai mobali il faut ezala na puissance ya ndenge wana.
eke kokanga kokuta kuna nazana kapote lisasi soki otie yango awa ozobeta lisasi awa na mire soki batie kaka mire wane za mabende na mabende lisasi wane kozonga ekoya koboma yo mama mai wana soki bimi na force wana eke kukuta kapote kuna kapote eko nani mai wana ekozonga nde na yo na soki ezonge pa na yo mama eyeli yo pasi eyeli yo nano malade ya liboso libota na yo nde omoni prostate komebele eyeli biso pasi wana mai wana na mafuta wana isangani eyeli yo malade ebandi kotia yo impuissant nde omoni mibali mingi lelo mama bakomi mibali ya bacostume eyeli yo impuissant soki na landi bien dota mobali mai wana soki mobali lati capote soki na préservatif oui de soki ezongeli yango soki ba inconvénient pas mi ebele oyo mindele batindela kabiso nazo biso kaka makambo ya mindele ndenge balinga kabiso te puisque na mobali penza bokoko jamais ala ta capote ezali ennemi munene mama na biso mibali moya ya biso koyeba ndenge tulingaka ba mindele kaka nde bayela kabiso biloko ya malamu tozozuwa yango nezoboma biso. Merci beaucoup, docteur. Nazokende muke, mama, nazokende muke. Okatinga ikaka. Ka ezali kama mulai. Eza mulai meto me mango malé. Malé. Na mo pi nazomona ah docteur comme capote ennemi ya liboso. Na mafuta wana mama. Mafuta wana ezokota lisusu na nzoto ya yo mwasi. Na kati ya mafuta ya yo mwasi nyoso zakala mai na ye. Na kati ya mai na ye madame. Mai na ye wana na mafuta wana soki bakutane lelo ebandi koyela biso miome ebele mamiome basi bakomi na yango wana mafuta wana konsekansi ya capote moto mayele nde akoyoka ngai mpo naza mutu moyindo ndenge nazoloba moto mingi bakoyoka ngai te. Merci docteur namoni ba moko na yo kokoma lisusu pardon mama na mutuna na yo wana tunaki lelo yo basi mingi bazotia na ubi mundele tia ngai tonga wana nazanga kobota ozokufa ozoyeba te mindele yui konsekansi mingi ngai 6 mois nakobota te 5 mois nabota te na boyi mikolo oyo 600 nabota te kisi wana bazobeta yo oye kolokende epai munde na lenge nabota ovimba omoni soki osoti yango ndenge bovimbaka ndenge ozovimba wana ezali poison ozokufa ozoyeba te mokolo mosusu mama puisque tozali na ngunga muke okotuna ngai na kodevelope yo makambo ebele oyo mindele balingaka biso te nde ozomona tozokufa na libota na biso ekomi problème biso mibale kote oyo tozokufa ndiloko nini ezoboma biso capote moya biso koyeba te po mundele nde yelaki biso moya yo kosantire biloko wana ezali te. Merci beaucoup à mon réalisateur Gino, na moni bon na sima caméra et na moni bon Toto et Obso Tozo Benga le roi de Kingakati moi na Paris. Il y a Paris à Tongo et Maman Adolo Ebu, Serge Moubiala, Trésor Moubiala, Binonio sur la Paris, na Pessibino Bambo Tebele et na moni maman comme ma sœur que j'aime beaucoup, Carla, la plus belle congolaise et américaine, na mboka ya États-Unis, ba gros bisous na yo et docteur Tsomba Sadiki, question mususu na lingi na eyelinga vraiment ba moka de to vandi boye. Lelo eza ko arriver na basi mususu okotala mwasi boye asa kitoko otali mwasi boye na kokakole na eloko te mais soki olobi olandela mwasi wana bien okokuta boye asa mobali te libali bazolinga te azosala makambo ezomarche te siko ezaka base ya kwa eza ba problème pe utaka na ba famille to yo mo pe mwana mwasi otambisaki vino malamu te nde lelo ememi yo na makambo wana. Merci maman journaliste. Na sepele na yo makasi. Merci. Mituno zotu na ngai nazo sepele na yango makasi. Biso bafrike tozali batu muindo. Mama tozo tika bokoko foto yebaka kindoki ezali. Nzambe azali zoba te oyo atiaki mai. Soki oyoki mulunge il faut osokola mai wana
Yo depuis que botama osokola kanzete te. Na mai ata okosokoli mai pamba. Ekozana na yo malamu te. Nazokende mama. Ndenge biso to sokola kozwi savon osokoli ka. Savon na yo ya bakoko na yo batika ki savon. Oyo nzambe ya likolo atikaki. Savon yango za nini za nzete. Ata ngai oyo. Ngai soki na sali 2 jours mama na zwi mboko te. Na sali makambo na ngai ezosimba te puisque moto normal faut joie. Fozua mbongo ezo ya boye na pasi te soki ozozwa mbongo na pasi ozali mutu te ozali mutu ozali bulaka tokoloba kama kambwana tozana sije wana te mama na ngai mutu nyonso atambolaka na libabe kindoki ezali libabe wana ozali na yango soki omoni ozala na libabe okokende hôpital te soki omoni ozala na libabe okokende na église te okokende wapi okoluka munganga ya bokoko docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elungula mpeni kabaki nazali na sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 soki ozui yango te zuwa numéro oyo 09 92 68 75 23 082 416 3 416 okoya komona ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema choka lungula mpeni kabaki nakopesa yo savon ya bokoko sokoli ozui libala mama na ngai libabe mutu nyonso atambolaka na libabe mutu mususu tozali bato mwindo tozali na motema mabe okomona mwana na yo azala kitoko ndeko na yo azui mabele wana akei kokanga yango ezali okokende na église te soki okutani na pasteur oyo asalaka mosala lokola ngai docteur Chomba puisque ba docteur ebele bazali kuna basalaka mosala lokola ngai yango ndaki na yeba est-ce que soki lelo pena mutu ayepa na yo docteur mutu amu vraiment ki bibali bakabelaka ete asimbaka mbongo te lelo vraiment soki ayepa na yo docteur Sadiki Chomba est-ce que mutu akozwa guérison to akokota vraiment na posa oyo motema ne oyo alingeli mama ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elungola mpeni kabaki soki omoni ozali na kati ya molili okoti wana makambo na yo ezosimba te yo ozali mwasi otambolaka libala ya malamu ezalaka te okutana kaka na bafarser bakoto ya koyiba yo mbongo na ozali mwasi kitoko makasi yaka epa na ngai mwana Kindu Manyema choka elungola mpeni kabaki ozoteka biloko na yo ya yo nde bamonaka yango lokola makasa biloko yango ezoteka mate yokomona ndenga docteur Chomba mama kindoki ezali soki otia kaka eleki na yo ya koloba ngai na bando bakosala ngai pa okokufa pauvre yo nde otangiti awa mosala na yo mama mosala na yo kokenda kokitisa kaka ba mikanda na yo place ya ba awa nde bafuta combien $10,000 ça va nati awana okokufa pauvre soki ozali na bokoko te oyebi makambo ata moko ya kibokoko te okokufa pauvre mama na ngai yaka omona ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema 09 92 68 75 23 082 416 3 416 mama na ngai nakubikisa malade wana ozala yo motu omoni yo mobali ozosala mosala mbongo oyo mama yo tie ka mbongo au bomba ka mbongo puku ayaka kaka nde kolia dollar atiki ba franc yaka omona ngai puisque je wana basali yo okoyeba te moto mususu okomona mama za mwasi kitoko azotambola na nzela na kati ya malamu na ye basi batie ye puku ya solo bato ya malamu bamona kayete bato bamona kayebu kitoko wana ezali bato moko boye oyo ya tina te oyo baza capacité na itende bamona ka mwasi kitoko oyo ya malamu alingi azonga akutana na ye boye amoni ye lokola puku okomona nani okomona ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema tozongi na question moko tuni ngai pona ba docteur merci tozonga muki docteur excusez-moi mon question monsieur Nelina tuna docteur sikoyo ndeti na batu oyo baboyaka vraiment bokoko sikoyo na wana ndoki oya te ko sambe wana ndoki na bina mutu azo losango ezali te mama ya kotika bakoko na yo te Nelina tuna boye mutu azo ke l'église assemble na ye ayepe pa ya docteur na kobongisa ye église ezali biloko te ezali biloko moko te église ezali biloko ya mindele mama
yo zali na église na yo bakoko na yo batikaki na yo ya koyeba nzambe chaque école chaque mutu mama ayebaka monoko na ye ezali biblia tende yelaki monoko wana te chaque mutu azali na monoko na ye na mboka nyonso na baafrikain nyonso chaque moekolo ezali na monoko na ye na ebengaka nzambe na ndenge na ye lokola ngai nabengaka nzambe fili nyambe na mwafa kalunga mosusu akobenga ye nyamwanga mosusu akobenga nzambe pongo ezali biblia te nde eyelaki yebe biso biloko wana te biblia nde ye nde koboma biso mpona nini na ebandeli ya mission nalobaki na yo ennemi na biso ezali mundele puisque mundele amonaki bato oyo bazali na bokoko ya makasi mpona naboma bango nasala ndenge nini nayela bango vision ya yesu akufelaki bango mpona bango papa biso tokendaka poto eske église ezali lokola awa Kinshasa Église lokola Kinshasa te lelo Kinshasa aveni moko ezali 150 église aveni moko 150 église mosusu baveni ya milai ezali na 400 église awa babeti mbunda église yango ezali ndenge nini awa babeti mbunda yesu awa babeti mbunda yesu awa balobi na ya biso mbunda na biso elekaka bino ekomi concurrence ya kobina nde omoni ki profete ezokotela bino bokozonga kaka na bokoko otunaki ngai mutuna moko ya koloba ngai ezokende na répondre yo botunaki ngai mutuna moko awa ya koloba banganga bakomi ebele ezali pasi na bino est-ce que soki okei awa na ba classe okomona ba docteur bazotanga kaka tilala mpona bayeba kopesa bato matonga baopere bato ndenge nini bamunganga nyonso bakimaki mpona biloko na bino ya bamundele wana bayelaki bino biblia bamunganga nyonso mama na liboso baeglise ezalaki te bamunganga ya bokoko nde ezali soki likambo ezali bakobenga nde bamunganga ya bokoko oyo likambo ezali nini munganga wana alobi likambo wana ezali boye moto wana akobika boye sava moto abiki likambo wana ezoya na mboka boye ezoya bimi boye bosala boye po likambo wana ebima te bamunganga wana nyonso bamundele bamoni puissance na biso ezala makasi bamunganga wana bakimi bakei kuna bakoloba yesu azali na nzela yesu aza na nzela nde moto akobikisa biso bakimi bakei kuna yesu aza na nzela bakei komona kuna mama bamunganga bamoni ekiri moko boye ya bato ya église nde bazolia mbongo na nde bazoganye bango bazongi na passe nde omoni lelo banani basi docteur akei kuna kozela yesu akoya est-ce que ye azozela yesu akolia na nini nde bamoni pasi ezali mingi kuna bazonga na bakoko na bango nde omoni bazongi pare ngai kaka nde nakendaki te mama bamunganga bakendaki ebele 35 ka oyo nazosala na mosala oyo nakendaka naza na église te nakokufa pauvre te nakendaka kaka mpo nazala bokoko na ngai yo ozokufa na nzala ngai nazokende yo alleluya akoya alobi yesu mobali na ngai okosufrire ma. Merci beaucoup nabandeko balandi émission guérison kaka ndenge tomesana koyebisa bino ke bolandaka émission guérison awa nde bokokuta vérité bokokuta bosolo mutu nyonso oyo aza na baproblème na ye toza na docteur kaka moko docteur Sadiki Chomba oyo azali mwana kindu manyema shaka ilongola mpeni kabaki komini ya Selemba okobi na sima kaka ya prison makala venir ok mama opeza affiché bobenga ba numéro to ka bokozala décité et vous s'abonner massivement hein toza vraiment la pour s'abonner chaîne eza kaka moko docteur Sadiki Chomba to ba chaîne yo ezopesa bino les ezopesa ba émission ya bien ba bien kitoko ba film ya bien en tout cas bon conseil pour s'abonner bokozala décité bye bye et merci beaucoup à mon réalisateur Gino balobi mama journaliste oyebi obosani kambo moko tuna kingai obosana kili kambo moko tuna kingai na répondre ke okati ngai ya solo tozani na kamwa nani guga moko boye lelo mama mibali yo mobali mobimba ozonyokwama ozokota na mwasi okoti kaka na mwasi boye mwasi na yo atuli osirisi obe tozela lobi
Comment on a 5 heures, parce que mon bali dans 5 heures, il faut la mouka. Au chauffeur, nous autres. Moi, c'est à tout le monde. La mouka, on a baki nanga tongo le lero na kokokate. Siko nota eloko. Ozo kata ngai mama, ozo kata ngai. La question na yo. Eloko ni siko esa la question to komi 5 heures pour os rappeler c'est moi mbali mususu pende be baraki atele bo mona pe atele mité. Siko esa. Wana ya combien pour ça? Ya combien pour ça? Ya combien pour ça? Ako kende hôpital était? Hôpital ba kopesa okiti bazana kisi ata moko te. Omoni liboso mundela zake na bukalamusi na ye ngala za mswahili mama limbisa ngai na tia kana Kiswahili ayaka na bozo wa mbongo oyo bozo wa mbongo boye bola kisangai kisi bamindele baye bapesi bino $100 bokaboli bamunga nga 20 30 $200 50 munga nga boya yo ngai na pikisa kana malade boye na pikisa bazui banzete wana bakena lelo biso bamunga nga tolobi non makambo ya mundele ata ye awa te bazozanga kisi ya sida okobela sida lelo koyande epai na ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki nabikisi yo oye okufi na kote oyo ozosimba lisusu mama abandi kolobaka na yo ozala kaka boye eza soni munene mwasi kwa banda kotuna yo ozala kaka boye eza soni okokende hôpital eto okeyande komona ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki. Papa, yo lari na poto, depuis que ndaki poto kuna eloko moko ya malonga ezalaka te. Depuis otaki mboka, eloko ya malonga ezalaka te. Yo kufa kaka alléluia, oko souffrir. Yaka omona ngai docteur Chomba kambele wa kweli. Ngai nde na kubikisa yo. Kishasa oyo isiri na kotonga, baninga na yo bazotonga kapa politiki. Yo depuis okendaki poto Oti mboka ataka ndako ya boye ozali na yango te iyo zala mwasi ezala mama ezala papa depuis okenda oyaki awa Kinshasa depuis okendaki poto oteki lupango ya papa po bozala bien ata 100 francs ozana yango te iyo musala na yo kaka nde ezalaka lolingi osomba marchandise ya 500 okei boye ebima 1500 ezongi nde na 200 okokende hôpital ete yaya kotika bokoko na yo te yako mona ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki yaya bande oyo nazotia soki omoni yango mabe limbisa ngai eloko na koloba na yo kotika bokoko te soki otiki bokoko na yo oko souffrir bokoko nango soki omoni oyebi te bokoko na yo yaya yaya oye kutuna docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki yo zofinga kaka kodi ya nabiso ekendaki soki wapi soki kodi ya nabiso ekendaki sa ozozela nini ozoyoka docteur Chomba yako tuna docteur Chomba nde akulakisa yo nzela ya kodi ya na yo moni ngai na kufa pauvre no kufa pauvre ta bana na ngai bakufa pauvre ta nazana nyoso est-ce que aussi moni ngai na église ni nazana nyoso nazana bandako kandako te bandako yo okufa pauvre zonga epai ya docteur Sadiki Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki 09 92 68 75 23 082 416 3 416 yo mama musana na yo kakongenga na nzela 100 francs na ndako za te oyebaka ta ndenge bazwaka $100 te ozozela nini omona docteur Chomba yo mosala na yo kaka kotala kaka boy merci beaucoup à la émission guérison. Merci beaucoup na bango pour l'émission guérison. En tout cas, tout le monde s'abonner massivement sur les akatamoko docteur Sadik Chomba. Donc il faut s'abonner beaucoup à la décité. Bande konyo so besoin ba problème, besoin ba kakatane problème stérilité. Problème il y a kozanga kobota boya et pas il y a docteur Sadik Chomba kaka yende docteur numéro 1 obstoyebi na Congo associé la musala na
ye malamu. Vous continuez pour s'abonner, beaucoup à la décider. Merci beaucoup à mon réalisateur Gino, merci à Carla, la plus belle congolaise des États-Unis, et mon vieux Simon Maïlo, la force tranquille à Paris. Merci beaucoup à mon vieux café Timangatier, hein, mon vieux. Merci beaucoup à vous et vous continuez pour s'abonner, à Docteur Sadiki Chomba. Merci beaucoup. Bye bye. Bye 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 docteur et apesi binombote 09 92 68 75 23 082 416 3 416. Bye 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 bye.